Bonjour, bonjour, bonsoir. Selon moment nous surtout beaucoup vidéo oyo biskan so bozali na pesi mbote na bana nyonso ya Congo démocratique, na pesi bana nyonso mbote ya bana Brazza, na pesi bana nyonso ya Angola, donc Afrique mobimba, na pesi bino mbote bana nyonso ya Congo na mokili mobimba biskan nyonso bozwami na pesi bino pe mbote. Oyo za ndeko na bino obino moko boyebi oyo sepelisa bino mususu apesa bino kanda, mususu asala bino soki ndenge nini, mususu asekisa bino spaghetti na bino yeyo. Nga ndeko na bino na pesi bino vraiment bambote ebele bisika bozali. Soki lelo na ye pona kopesa lombela nazo kobenga bana nyonso tu ba mama ba papa oyo nyonso tu balingaka musala ya théâtre, o balingaka cinéma, balingaka théâtre populaire, balingaka nyonso o boyebi bakombo nyonso boyebi na ye kobenga bino parce que naza na besoin ya ba acteur, naza na besoin ya ba actrice awa na poto, naza pe na besoin ya ba acteur, naza na besoin ya ba actrice na Kinshasa na Congo pona musala munene oyo epesami biso. Groupe Les Rachetés ezalaki na Congo mais awa ebotami na poto na mboka Belgique, précisément na mboka Aloste esika nga na vandi. Groupe de Jésus ko évoluer et puis na Congo groupe renaître lisusu ebotami groupe Les Rachetés bana baza déjà ko répéter na mboka ya Congo. Alors na lingaki na senga ba acteur na ba actrice baya pona to travailler to sala musala oyo to sepelaka na yango to linga yango, mususu eza ba don na biso, ba mususu eza ba passion na bango, ba mususu eza donc musala o balingaka yango nazo kobenga. Peut-être yo oyebi musala wana mais ozo occasion ya kosala yango te, yango nazo benga bandeko nyonso to bisika bozali pona boya to sala musala. Alors groupe Les Rachetés eza kaka groupe théâtral ya pamba te mais ezali aussi agence oyo na fongoli eza agence de service na kati ya mboka Congo. Toche agence pona kopesa misala na bandeko na biso ba comédien oyo bakoya peut-être na génération na biso na sima na biso, parce que biso tant to sali théâtre to kuti kaka ba aîné o bazaki na théâtre balakisa biso ka musala ya théâtre et to yeko comprendre que net na mboka na biso Congo kosala kaka théâtre mbongo ya théâtre eza insuffisant pona ko suffire na ba besoin ya ba acteur na ba actrice. C'est pour cela que les autres mona ba dégâts eza na monde na biso. Alors biso sikoyo to bimili banda mboka to comprendre makambo ebele to lingi aussi to meka kosunga génération ko ya sima na biso bango pe ba fongwa na ndenge mususu. C'est-à-dire comédien azalaka comédien te azalaka mbongo à tournage te ke soka tourner te ndia ko mbongo te, non. Parce que les autres se ka ba comédien tozo finga bango mais na net na niveau ya mboka na biso condition ko ba comédien ba vivaka nango mutu moko te ayebi biso ka nde to yebi et yango zo mona ke tozo ko finga na lelo toza ko chola na makambo zo bima ndenge na ndenge o besoin de tout ba vie ya batu sans que tozala quand même na penser to yeba ke pourquoi makambo wana nyonso zoya artiste na mboka na ye na Congo a méritera ba droit na été to vivaka na misu makasi na biso moko to tournaka na misu makasi na ba moyen moko eza insuffisant. C'est-à-dire que pour kaka to lingi musala yango et puis toza pe na choix te pour na mboka pe misala pe ezati yango wana ngai nazaki likanisi ya kosala agence pona ba acteur on na travailler na bango na niveau ya Congo et suka kaka na théâtre te akoza sala théâtre pe so na ba temps libre ozo sala théâtre te akoki kosala pe musala mususu parce que na tchaki ba service ebele na tchaki ba service lokola ba traiteur, na tchaki ba service ya ba vendeur, na tchaki ba femme ménagère, ba esthéticienne, na tchaki vraiment ba service ebele oyo ke soki neti awa biso na poto tozali mutaza na besoin oteka biloko na ye akoya na agence to kopesa ye ba vendeur ba tekele biloko na ye azui pourcentage apesi na agence azui mbongo na ye oleza la ketole la tango nyonso tuka biloko na ngai na tinaki famille balie oyo azala besoin na femme ménagère akoya na agence to pesi oyo azala besoin ya ba traiteur pona pe na fête na ye balambela ye toza na batu déjà bako ezala wana pona ko sala yango to ko encadrer aussi ba test d'accueil
pour na ba service neti mutala ala événement na yeto azana manifestation na ye akoya kozwa ba hôtesse aye ba salelier musala. Ça dit que eza vraiment marambebele même ba menuisier ba kozala ozala beso ba salela loko o mesa o boyo ngo sala bureau na yo to kopesa yo ba menuisier to kopesa yo ba service kozala vraiment ebele ozala beso ba katilo bilango ya agence to kopesa ba to ba aider ba katilo bilango so moi quelque chose ezokota tango moto azozwa quelque chose na ye ekozala impossible pour peut-être etine na ye na bamakambo mosusu yango wana na yaki kosenga pe bana oyo na ata na niveau ya Congo bato nyonso bayebi bamisala na bango oyo baza na bamétier na bango mais baza na place ya kosala te toza pe kobenga bango baya to travailler na bango elongo mais bandeko na nga artiste avivaka na ba œuvre na ye avivaka na tango aza na bon moi nde place oyo aliaka oyo esengeli na musala na ye mais et comme le contraire ya biso ba congolais to vivra na souffrance to za na ba difficulté belé et puis to kufi ba mbongo ebimi ebele ça dit c'est comme si que to sala musala moko ka po bato mususu balia biso mon to kolia te bana na biso ba kolia te yango nazo senga naza ndeko na bino naza artiste na bino o bolingaka na o bolingaka te ngala linga bino toujours ba ndeko na nga ba congolais bisika nyonso bozwami na poni pays te na lobi na monde oyo koyoka message oyo nzambe na mawa asimba ye motema na sengi bino ebele te oyo aza na mwa 5 euros wana mwa 10 euros wana mwa 3 euros mwa 2 euros nyonso wana eko contribuer parce que ezosenga pe mwa moyen ezala po ba vision tout wana toza nango toyeba kokokisa yango ozomona bureau déjà eza na Kinshasa bana déjà bazosanga na place à répétition ezali alors il faut ngai moko pe peut-être na kita po na sala makambo mususu mais nazosenga lisungi ya peuple congolais ozana eloko moko na ndako esala ke eloko te evanda pesa biso po to ko chape ba service deti ya ba DJ ozana fête na mutu aza instrument ezali ba memi ba betelo musique ya bien to ko cha ba cameraman to che ba caméra instrument tout bato pe ozana besoin que bato batambwisa yo peut-être na Kinshasa oyebi kini te oza mupaya oye na agence to pesio bato ba kotambwisa yo ba kolakisa yo ba place donc toza vraiment na besoin même ata ba moyen de transport et tout donc toza na besoin ya kosala eloko ndenge wana na agence na biso mais mosapi moko elongola asilité peuple congolais bisika nyonso boza bosunga ngai ebele te na senge ebele te na muke obokotiela ngai ekosunga nga pe un jour bino moko so boye na Congo bomonaki spaghetti tosalaki moya tosungaki na mwa muke mais quand même tomoni misala emonani tofingana kaka te totiola kaka te tolobana kaka mabe te bible ezosenga biso tosungana tolingana totika makambo ya koswana tokotonga Congo na koswana te tokotonga Congo na koyinana te na kofingana te tokotonga Congo na makanisi ya malamu mpona biso tozala bien biso tovai na poto tozomena bacondition bandeko na biso baza na kini tozomona ngo eza ya malamu te alors tant tolekisa temps ya koswanaka ya kofinganaka ya bacritique banini eza tozopasser temps pour rien eza temps ya kokolisa makanisi koluka qu'est-ce qu'il faut faire peut-être po tobima na bacondition mosusu vraiment na bengi baacteur na bengi baactrice na sengi ke bosunganga na ba prière bosunganga aussi na ba conseil bosunganga aussi na matériel naza na besoin ba biloko banini pona ko encadrer pe ba équipe wana nyonso ezosenga bazwa pe ba formation et tout bato ba opesa ba formation faut kofuta bango tout ça alors namonaki ke nazwi likanisi mais là mosusu naza na possibilité ya kosala mambo wana nyonso te yango nasengi lisungi na kombo ya peuple congolais nyonso bosunga ndeko na bino na likanisi nazwi ekosala vraiment malamu tosunga pe bandeko mosusu baza na kini o bavandi bayebi misala ba congolais baza ba fainéant te ba congolais ba bato mayele ba bato makasi mais sauf que place ya ko utiliser yango eza te tozomona na poto ba congolais basalaka lokwa ba cheval balembaka ta kosala deboulot akendaka na ntongo azo menga bala babiso toza bafenia mais modele tosala na poto pourquoi pas tosala ngo mpe na mboka na biso moko vraiment tobimaka libana mboka mpona tozwa mayele tobimi libana mboka tocomprendre makambo mosusu ya mike bino mpe bosintegre boyebi makambo nini na oloba
donc mosala zoba eza te, bato zoba nde bazali. Yango nasengi na bino lisungi ekosala nga malamu. Nzambe na mawa apambola oyo nyonso to akosimba motema na ye mpona kotindela ngai quelque chose wana nazosenga, Nzambe wana akokanisela ye. En tout cas vraiment kimia na Nzambe ekota na mabota na bino pe bolingo na ye eumela likolo na bomoi na bino bisika nyonso bozali oyo akoyoka message oyo, Nzambe wana apambola ye. Merci beaucoup. Tokomona na mbala nsima. Numéro na ngai yango wana eza wana, et puis na numéro ya compte oyo nyonso akomona na moi quelque chose bobwakeli ngai, vraiment ekosala nga bien. Merci beaucoup. Ciao.